te mais naye koyebisa bino ba warrior eh ba warrior bolinga distraction makasi eh bino penza Fally Ipupa na ba concert ya minene mais bino bozongeli na bino makambo ya Niki bino bayebi ko distraire bino boye poani poani bino bozala na charisme oyo te ba gaulois bazala nango ba warrior boa na agitation non namona je suis la maman de Hello, je suis la maman de Stéphane. Kopesa mama nofo atete po alobaka na yo obala nga na bebisi nakangaki motema bayembelaki ngai epesaki nga pasi na motema ozopesa nga conseil to mpe ozofinga nga Nyongo ya nani ozoluka nafuta ye bana ozali mama ya bana na yo kasi nalingi oyebisa nga donc bonjour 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 je suis Néné Akelekelo je suis la maman de Stefano je suis la RTNC ya ba page oyo pa eza live te mais naye koyebisa bino ba warrior eh ba warrior bolinga distraction makasi eh bino penza Fally Ipupa na ba concert ya minene mais bino bozongeli na bino makambo ya Niki bino bayebi ko distraire bino boye poani poani bino bozala na charisme oyo te ba gaulois bazala nango ba warrior boa na agitation non namona ba fan bon donc bino boyeba priorité te boyebi te nini eza malamu na moment nini donc bino na moment oyo youtubeuse moko boye oluka mbongo akoma milliardaire na mbongo niki ebino est ce que ero mpenza ero mambo ya niki eza important bwana baconcert ya minene ti bino bokovanda te bokende bokota na balive ya bakisi njora te bokokota na balive ya bakisi njora te Bwana misu me bomona te ba warrior. Bwana misu donc boa bato moko boye non nayebi te. Boa bana ba concert ya minene. Mais bino bolingi boya ozongisela biso histoire ya Niki toke nango wapi? Histoire ya Niki wana ebakisela Fally nini ero? Histoire ya Niki wana donc eza na sens. Eloko ba bino bino ba nayebi te. Esopa bino mabe pe bovandi pe ebele nini ya sika oyo boyoka te oyo boyoka lelo bolinga reellement Fally po ba warrior mayele baza mais ya bazoba nde baza mingi ba warrior mayele baza ba warrior conscient baza mais ya bazoba nde bazala makelele ezanga ntina de heure oyo Fally ana concert soki na octobre a novembre ba concert ya minene bino bovandi na bino boye kozongisa histoire donc bino te bolingaka Fally te omoni bawanga nyonso wana oyo bokoki kobeta masolo lisapo onge ya niki ero eloko eleka na 2021 ero toke na wapi to Fally ake nango wapi bino bokanisi ero Fally oraisonne kaka ndenge ezalaka ezongaka esalaka boye Tala na vie elo ya malamu balandaka bolanda ba golois bakota distraction te so baza na makambo important ya kosala bino bino moko bofinganaka kaka bino moko bino moko kaka bino moko bino moko boala ba concert ya minene bovanda bolobela concert te bino bovandi na bino bozongisi histoire ya Niki na toile Et puis bino ko bat bino da bino ba wore pa bat batanga bino. Lobi pe namoni bino nyonso kuna kaka eh camionnette Ebola oh, na bien ndeti makambo kano ndenge alobaki soki bobetaki yango carré nde sani. Est-ce que Fally na posa bino boya na posa vie privée ya Fally to boya na posa musique na ye? Vie privée ya Fally na réseaux sociaux eyosani. Yo moto okomi vie privée na ye na ba concert vie privée ya Fally eyosala nini na musique ne bino fo bolanda musique ya Fally famille nyonso ezalaka na ba problème famille nyonso famille ya motu moko te akondima famille na ye baka kobeta yango so likambo ezangi bozongisi lisolo ya famille ya bato na réseau sociaux famille moko te na mokili ezanga ba problème ba wario botimba ko oyo likolo nga azonga leki ya yaya bo decevoir nga famille moko te ezanga ba problème famille moko te ezanga ba kwak peut-être toomonaka ya Fally mpo aza star. numero uno. Soki toke na ba famille mosusu tosimba minoko. Donc bino bofanda bino bolobela na bino makambo Fally, bino bovandi bolingi bolobela Nicky. Ero Nicky da akoma mobali na ye ya Brazza, bomonaki aloba susu. MJ azalaki kotula moto ezosala ye. Akanga daa mwa ngolo na ye. Bana mpe baloba susu te. Boyebisa nga ndeti histoire ya Nicky. Ero Fally aza na ba concert important. Bino ba warrior bovanda mpe bozongisa ba voice moko boye, ba voice wana nde bozongisa yango, bokanisa zo esepelisa Fally. Bino esi te me ba gaulois te wani kote wana ba gaulois mille esprit ya wenge. Ba gaulois mille esprit ya wenge bango balinga distraction te soki oza makambo important i botala nde papa Rolls papa Rolls ya ngai ya distraction makambo ya werat bomoni ba gaulois basutaka ye bakata ngo mbala moko pa ba continuer promotion mais bino bana bino ba concert na bino mpo warrior warrior solo warrior solo na ntina babeteli lisapo onge ya niki te biso nyonso toyebi ndenge eleka biso nyonso toyebi ndenge esuka Europe aya na 2024 ofali ani na ba concert na ye wara solo tosala nini na lisapo onge ya niki onge onge yoka lisapo onge wara solo wario conscient wario alinga fali malori mpo bayebi ke bawario baoki kovandela bango so babesi bango na omoni ba youtubers so aza eloko amoni ke bato batondi ebele te esali 1k te bango balinga 1k boya susu te toyaka susu te tolinga eloko toyebi ke ezopesa bato bazokota baokomante nde toyaka nde tovandaka bagolo bo bango ezalaka likambo ya wera art jour ya liboso ya golois basala to naye natimbisi bango golois golois wera papa ya bino batika mba moko ti esila mba moko ti Christian Kalambayi esila mbala moko ti oh fali na ba concert na ebele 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 abimisi calendrier bino bovandela bino calendrier wana te calendrier ba oyo ya bwaki bino bovandela calendrier te wana makambo ebele osala ti yo nga alobako moni nga mpo warrior eh révolté nga révolté eh nga révolté mpo ngai ba na mitie makolo na mibale na mambo ya fali na ata na ntina ota ba voisin Nyata Neba na bino Fally aza mambo ebele Los Angeles sans kotala gauche à droite. Mais bino bino bata distraction. Oza na posa WhatsApp nango kende nango wapi? Ozo insister pe oza na posa WhatsApp nango kende nango wapi? Depuis kanga akoma kopesa bana mibali afongoli atie tolo libanda WhatsApp. Donc warrior fongola misu keba ba youtubeur na ba youtubeuse bakotisa bino na distraction te calendrier si ebimaki bovanda bolobela promotion lisapo ngenge ya niki eza na importance te na minute oyo ekomi yango passé eh. Ekomi passe etikali etikali histoire donc soki bato bakufi nzala to bato bakwei balingi bazongisa bino lisolo ya niki en tout cas bokoleka ngo eh. Ba bonjour, ba bonsoir la famille, ça dépend heure nyonso bozwami napesi bino mbote c'est Noëlla TV la famille en tout cas bolanda oyo conseil ya Nene ya kelokelo hein, azopesa conseil ya malamu ye na bawario nyonso bomonaka mabe me oyo eza conseil ya bien bolanda balezondi wana te bolanda ba histoire wana te baya ba, ba kobebisa deja babebisaki eh, boyebi ke libota na famille bakabwana mpo na bilobaloba mpo bazwa bamiete na kati ya réseaux sociaux eh, bosoutenir nde artiste na biso na badate oyo abimisi na baconcert na ye eh, oyo akobwaka ah, akobeta pardon bolanda baoyo bazoya na bilobaloba te na kati ya, ya réseaux sociaux soki matière mpe ezangi soki mpe eloko koloba eza susu te balobi kaka ke o oh, tokende sikoyo lisusu na matière oyo esi eleka na 2021 oyo tomonaki ndenge bainsultaki bana papa donc libota ndenge epanzanti ndenge ekoma lelo me bazo repete kaka le même. Oyo ayokaka yango te aza nani? Atia mosapi likolo. Oyo amonaki te ndenge basalaki ba artiste na biso eza nani? En tout cas ba wario bozala distraire, bolanda makambo ya papa wana te, bino bosala kaka focus ndenge ye moko eh, artiste na biso alobi ke tozala kaka focus, tolanda ba oyo nyonso balobaka te, biso kaka en avant, tosala nde, beta nde miziki, batala yo, yemba nde. Kolanda oyo nyonso bazotya susu wana na kati susu te, bazobimisa makambo oyo eleka kalakala, oyo basala ya mabe wana, basalaki, bainsultaki, oyo nyonso ebimaki, tomonaki. Mais na 2024 eza makambo ya kosala makambo mosusu, eza susu makambo oyo eleka te ya kala, baya kodistraire, baya kotia yango na kati ya réseaux sociaux. Nani yango ayoka yango te mpo alobaka te eza de nouveau, eza ya sika, toluka kolanda yango. En tout cas Nene ya bofingaka ye na pamba, mais Nene ya alobaka makambo ya solo, azopesa bino conseil moko ya malamu. En tout cas azopesa bino conseil ya malamu. Totika nde kimotema mabe, totika nde bilandalanda, eza malamu te. Bolanda nde conseil oyo azopesa, eza conseil ya malamu. En tout cas c'est Noela TV, Noela TV. Nazokóma na suka, natiela bino Nene ya, bolanda ye na bokebi nyonso na conseil kitoko oyo azopesa bino bawario. En tout cas bolanda ye na bokebi. C'est Noela TV, nazokóma na suka. Soki bozwi video na biso, bandeko balandi ya Noela TV, ke ndenge ezalaka kaka, topartage, toaime, tos'abonner. Bawario bozala vraiment focus ka ndenge ezalaka. Merci, nazotika bino bolanda Ndenge ya na bokebi nyonso. Nota bavoisin yata nebanda bino. Fally aza mambo ebele. Los Angeles sans kotala gauche à droite, nayebi bino bato ya distraction. Oza na mposa WhatsApp nango ekende yango wapi? Ozo insiste mpe oza na mposa WhatsApp nango ekende yango wapi? Depuis kanga akoma kopesa bana mibali, afongoli, atie tolo libanda WhatsApp. Donc warrior, fongola misu, keba. Bayoutubeur na bayoutubeuse bakota bino na distraction te. Calendrier esi ebimaki, bovanda bolobela promotion. Lisapo ya ngenge ya Niki eza na importance te na minute oyo. Ekomi nango passé, ekomi passé, etikali histoire. Donc soki bato bakufi nzala to bato bakwei, balingi bazongisa bino lisolo ya Niki. En tout cas bokoleka yango. Matanga ezonga, nayebisa bino ya ozongisa matanga ti eya mpe bato poto. Malori yaya omema boyaka tai, mon ami, yaya omema bato poto, yaya omema, yaya omema poto. Ya de yaya ya tata proma visa te, yaya ya aza ta proma visa te.